Oh, compétition, mais bien lâche. Il y a aussi sur le Cameroun à plateau. Tu peux bien compétir. Et les cas déjà, tu as bien la chambre, on a solo na na solo la kana soute na vie nanga. Et si. Et si. Non solo na été. C'est ce que matin en ndenge bébé bokte mpe fara et beta o ba tempérament bosuka. Toko bunda. Muta makasa beta muninga. Et matin ba batu ngo bunda. Kasi lokwa bango ya lo baki place so kuta nanga obeta nga. Lokwa ya pomba ya obèse. A j'entends succès santé na te libumunia ne zo kwa mtabeli cancer à col. A olukela nga ba problème. Na oyeba ene za makasi. Moni yo na oyeba onde ngo za makasi. Bino bokasane ti so za munene ndo ambatu mibale to comme la force à 5 personnes na oyeba yo. Na olakisa OK. Muto zo lingo sakanela wana aza bien formé. Yaya tina niveau fiveta leka finganga na okamwa. Nazo kamwa po ni mondo eza monda ba ingra. Na yamba ba fiveta kitoko. Mbesa na bango na esa batu bo kipango bien. Ponde tati Janet albaki naza besoin kirinzi kala linga bango makasi. Na olandaka okolo feta lobi. Tangu yoyo kilikambo. Benga ta ndeko na ndeko na nga ngalo tuzana problème te. Na okibabi ofinginga. Plus on a fingi yo nga mon hôtel a été na finga fiette ndeko na nga limbisa. O leki o fingi ngai. Yo moko le shake ba danseuse. Ba danseuse on yo songa na yeba vi na bango eza bien. Ba recette ka mono ba fifi ba na poto. Yo danseuse mo zo telenga no comme no chroniqueuse ya réseaux sociaux o finga bat. Après yo lobby o lekinga. O lekinga nini yaya? Na libumu munene na ya ko mta ligoro da melimai. Voilà, mesdames, messieurs, mbote na balandine biso nyonso oyo ya originalité magazine télévision, c'est bien la vôtre. Comme je l'ai toujours dit, Grâce Bennett, la princesse de la presse congolaise qui est là. Ouh, je reviens encore aujourd'hui à un autre numéro avec toujours l'artiste comédien que vous connaissez. Nous aurons analysé sur Bafemo et Osama entre l'artiste Peter Kolobela Lisusu, Oebengami Baby Shower, il y a artiste Otto Ebisusu, notre chroniqueuse Karine Mokondi, la star du moment. Zemi na évolution des niveaux qui est vrai ou faux zemi mais tout le monde a prouvé que ça les boumona yende ska temena riana baloba qui trop enfin a prouvé biso to moni a prouvé que les boumou tout ça bantou mais quand même sur le niveau tout exposant parce que baloba qui trop. Alors si je parle un même langage avec mon réalisateur en côté ça maman invité dans notre ba analyser ngo si to que non pendant na muzindo lisu kola lisu ala pe mère à quoi c'est sur comment zemi se déroule ka vrai ou faux zemi o de bimi wana o biso to moni di boumou mutu Tembeza Kato en fait Andimi à qui je dis bonjour Miss Lolo. Ouais, bonjour Bennett. Gracia. Na bengota Jeanne Mboula comme voilà comment maman a Jeanne Mboula Mutombo. Donc maman Bota Grâce Bennett voilà. Pardon en tout cas dans impolité mais ça va pour répondre hein. Très bien. Vous comprenez les hommes tabatu. Yazalaka donc dans cette émission les maman et comme kota Miss Keye Zongi et tout consort. Miss Lolo, Tembesili, hein? Par rapport? Oh, you bota. Nabota, oui, Nabota Bota, la mère de enfants, tu es bango, moi quoi, artiste, pour bébé, il y a une carrière, na vraiment quoi, pour botter freiner. Mais moi quoi, ça qui a né, ou ça la musani malamu, il a ça la comme la star du moment, Karine Mokos de Ebi, donc ça a été confirmé. Aboti non, donc Aboti. Azana Zemi. Ana Zemi. Et bien, donc, à l'actif, il y a des Rihanna, Tembesili. Bal bosso la attaque la mesa qui transparent. Après, il a mis balai. Arrêtez ce moment sur transparent, oui. Donc, on a comment il appelle l'eau. Nala tibet transparent. Zemi. T'es nala tika transparent pour nala. Dembe na Karine. Un problème na. Nazana problème na Karine. Ba la Chine ba Orlando, hein. Ba sangani. Yo mo ebi réplique, n'a pas problème te. Ba la Chine bazala banani, ba Nzambe. Ba Nzambe te. Tala ba na sota mutunga na banga. Na banga ka Nzambe. La Chine n'a intérêt na été.
so la Chine baotambola mabe donc tolobela bango te mpo bango baza bala Chine po boza eleki na bango mwana bango et voilà yango nga mpe nakangi leki na bango te na boyi mpe te mais naningi kaka nalakisa en tout cas boko excuse nga lelo cher internaute nayebi ke bato balingaka chaîne na biso ya originalité magazine bazali oyo mpe batalaka mpe ke débat oyo eza débat moko ya moto azo raisonner bien babiso mpe baza wana mpo bayeba ke oyo eza lokuta to lokuta te biso tokozala berne te par Karine Mokonzi te tokoki te Karine ayaka kosaka bato te est-ce que zimba kosa yango susu yango nalobi boye o mangamba kala mwasi aza na zemi obota deja abota te obota te yango oyeba te baokosaka bino bato babota namoni mpenza libumu yo omoni libumu ya AliExpress oyo bakole yo omoni libumu te omoni meme so otali mpe bafilme mingi so otali mpe bafilme mingi soki mwasi aza na zemi omonake balataka ngo ozo comprendre très bien mwasi azemi tobanda sikoyo na bafe Rihanna ntango azali na zemi alata pantalon na ye ekitaka pantalon ezala na salibu o comprendre et puis soki otali Rihanna ndenge banda otambola na zemi na ye ligne ya noire oyo eutaka biso awa po emata awa baka noire wana ta ebanda atia eza mesure ya zemi place zemi ezali pese ebandeli kote sukeli libuma Karine propre moko Karine libuma mposa zemi swe boye nduta te ya Rihanna ezalaki propre mais ezalaki mwindu so otali yango bien Rihanna apembeti ya Rihanna ezalaki propre ezalaki mwindu mpona nini libuma telefone expliqué zela naza koa na ye te nalingi nde te ati kokosa bato ozo comprendre omoni nga na mutolo okota mutolo nanga eza okota omo mpe libumu nanga ya propre lokwa mwasi abota te mais so naza azemi ndute ebimanga eza normal po nzoto ese développer bastise comme ebele makila ezokangama ekangama ona libumu libumu ezalaka pembe oya Karine sikokosa bisoko ya ofuinda kaka mutu ana nzoto na libumu nga na pembe te nga na pembe ya choko te na pakola mafuta ba bebe est-ce que oyebi na pembe ya choko te naza pembe ya kobotama soki nazwi zemi libumu na nga awa nyonso tu na se awa ekoma mwa mwindu makila mutu na kati ya libumu esala forme mwana ti mais mutu aza organisme na ye mutu ana ndenge mutolo na nga nalakisi yango eza yokota mais soki na ana zemi ebimaka Karine abombe mutolo abomi mutolo te eza te wana eza zemi ya AliExpress omoni ya tu wana na yeba mutu wa mwana yoka na poto kuna boki ndoke kipaka na biboy omoni na bo Rihanna ya yende di ba ite po Rihanna boti pe mwana bien abimi pe la maternité omoni o alataki liboso ezaki yokanga yango moni ebimesaki mabumu ebimai boye siko tellement comprendre ke batimbeli nga na olata AliExpress ya okanga nde asombi sikoyo ya okoleka na libumu boye so otali yango bien baolongola eza sachet mo likolo wana kol wana evanda boye ebimaka neti nzoto na wo tandis que so mwasi na zemi ezala oza pembe ezala oza mwindu libumu esalaka mwindu Karine tika okosa bisoko wana zemi te yaya bara noir bar esala boye mazaki nango nani kuta tuni ye comment il s'appelle nani comment les autres qui manga artiste mais yo ni yango mwindu bonde ni yango yo to seka bien na tshona marquer pour na kosa kana tshona marquer na lobi boye avec Karine to s'attendre na nyonso o comprendre na lobi boye Ans Luzolo bazala na Karine ba pire donc so Karine on sait lo mo boye aoyebisa Ans po baza même morale nga na moni bar wana noir te comprendre et puis po omoni ngape ya Karine po ngape ya Miss Lolo na nima ko za zemi fona mona mwana na munoni za songe lo kwa ya vi na songe na babete est-ce que moi nyoso ko kana kana ba parents yo te moi na lobi boye abimana lo nyanoko te po baza air nyoso na mobali ni wana bimana lo nyanoko te amana lo nyanoko ne ata ba koko na ye peut-être evi azo ba koko na ye mais soki abimi lo kwa papa evi et puis Karine on la kisi biso ya ningo sa ezalaka oui ba filmer ya start
abi star internet yeti kasi place oke bota faut ba filmer caméra penye kota penye kuna to mona oh ye longwa da bantu ye longwa da bantu lokwa longwa da bantu donc tozela ye jour que le robota zemi sa masque zemi ya mutu penye mutu aboti boye masque ya zemi elata makatele lo mwana mwasi bota sans masque na mona bota na mutu oyeba mwana ngana oloba ndeni fona sa discussion na mutu abota po comprendre tala tanya zola o akufi tala misu na ye na se awa esali kovimba zolo na ye esali kovimba elongi na ye mobimba omona ke mutu aboti ozala mutu musu na nzoto yaya zema Karine ezala na masque te zema libumu propre boye na mona te Karine libumu no propre zema AliExpress wana kitoko makasi ana zemi te nga na boyango bana la Chine boyoka en tout cas Miss Lolo aboyi na ye kezemi wana tango loba bana la Chine boyoka po basangani babomanga bana la Chine basala eloko te po bayobetanga bamoyaka ke au contredire démentir makambo totelemela bantivalere oyo biloko baosala eza bantivalere bosusu abimisi bebe nalobi na okiye ngai soki na ngai na kondima Karine ntango naomona Karine na maternité baofilme mpenza kuna mwana ndenge obima nayebisi yo aza star internet babengi ye star internet il faut s'attendre na nyonso na niveau na te babokilo na ye bantu bapa bokilo si baaccepte babiloko oyo bakontinue na kati ya buzobo mpo bango mo bandimi yango natelemeli belle famille na ye te soki mpenza belle famille wana bazalaki makasi balinga baboya babiloko nyonso tu yo oza na zemi babi mwana aza lipamboli kouta pa nkolo na psaume 127 verset 3 siko mwana oyo aza lipamboli kouta pa nkolo koma osalela ye lokola joue osala bababy shower koto bazwa mokolo lokola janvier baomese biberon est-ce que ça a sens Karine abota janvier mokolo nini Karine ndenge aza bwakobota janvier po nini ba janvier balukelanga baprome bo enfant adoptif allez c'est on a eu bon les jours on est dans botte ma abi ayoka conseil te o mona da Karine na mona tangi janvier na mona Karine téléphone na bi na mona kwa Karine de Karine sala ba live na ye nda sala mamni o so ka tangi komba janvier em so so ka tanga komba janvier pour ndé na lobby est-ce que so ka Karine abi ke mon enfant janvier enfant adoptif na tinelo moi code ke nozwa ba beta kutu janvier awa tamba buka so liboko so akanga bandi na ndenga zoka kana omona Karine tinela ata $50 ka pambo tala ba sentiment mususu azwa ba code na lobi boyi ngana oloba boye pour une mère o aboti mwana na bazokisi ye babuki ye mama onyoko mate na motema bakoda azwaka oui po azana ba fan na ye balingaki na internet eza normal mais que o Karine mokonzi akebo une agence atile janvier wata so janvier wata elinga ta papier moko ya Western Union to ya MoneyGram na oloba sute aya nango total date ezala ba date ya kala ezala après émission te yaya vous blaguez hein Karine osakana biso atomema zemi on est ko sakana na ba maman. Est-ce que Karine a intérêt au sable après c'est un impressionniste yo ebi Karine ndenga vivate faut yeba mne muta fonctionnaka Karine nga sali kamo boy pour lelo biso fala to sa analyse place za oseka abi ha ben show on the simbo ndena za boy ba mission biso miss dollar ko vandela nga po ya zaka contre nga je n'ai jamais été contre elle na linga ke makasi mais biloko sala nde na déplora kango bozo peton solo na Karine mokonzi te namte ata be miso tiko tek pe yolobi kamo be komeli ayo ki a répliquer ka bi nde na finga ka e bandele na sala émission mo bona loba mabe pona ya bia na linga ko mingi maligo finga nga c'est tout donc ani mo si malamu au fingi ya société ba ya go akutu ba fingo to midi poko awa ta yo mo ya go la zelo nglo kwa munguso okauka so afingi ngala ofinga ye nga kutu na sala ba jana nga azana te na zo teza doctorat mafinga et puis ngai na finga ka mutu po ekota yo tina kati ya mwale pinière mukuwa moko etoboka oui benga chrétienne oh ya pasteur no église o ba wana oui le pèse ya Pentecôte na liaki 5 te pona biloko ala mibale o etelema na plateau efinga chrétienne ndeni
Bon, avant au liango déjà dans au bon ami pasteur a préparé yo doit tout bela yo vandi ka no pour lui sauter là ba c'est concentré ba ko ta profondeur yo te mi ka hotel tozaki na semaine mobimba séminaire écoute non yo maté nayoki mateya me lokwa daya nazalaki likolo nakolia senseni nazalaka na ndeni naliaki te ozali likolo yo kari mokonzi ka ozelo bota ngasi na bota daya na mère des enfants ozaki likolo na liste ya basi ya mabota nazali Bible lobby, la femme sera sauvée en devenant mère. Ngam na lobby yango te. Moi ça okota bokonza lola. Aobika en devenant maman. Moi je suis déjà une maman. Je suis aussi une grande mère. Donc naza déjà na ba faculté nyonso na nzoto. Oui, na ndimi penya na lingwele so bendi benda penya. Na wanga na pe âge d'angate na penza na lingwele. Alors les enfants respectez-vous hein, pour que maman lingwela ya finga binote. Mama lingwela mamu noko keba na poutine ya mukamba. Tama ko salité. Isama ya sud. Wansona wa. Fiveti bonani. A salité makasi. Ko rankinir kaka yo mo ya gora. Ya gola kaka yo mo fiveti. Basanga na bango mibale ba finga nganga siko na ofinga bango mibale. Wela nini bisanga misolo. Nazana loka wela na bango te ngai bango te. E bana no ndeni ti mambo ko mo finga. Na yebi bango te. Fiveti tellement qu'elle est bête. Tellement qu'elle est bête ayoki likambo a vérifier information te aleki mbamo afingi ngana na ba audio na otindelo ba audio boko isera ngo na émission. Wela nini yango. Ngana sana loko o na ko wela na bango te. Audio e uta wapi? Ya émission bo na sala ki on a finga ya gola. Tellement que Fivette ba komi ko manipuler et pas ya gola. Gola yebisi ke Fivette e mis de la fingi biso. Bon soto stali ba émission nyo surtout place na fingi Fivette ezate. Balama Fivette a sali lenga audio sans ta l'émission. Abi zera na ta l'émission so na moni place fingo mo na sa émission na finga. Elle se permet avant na plateau na a finganga. Ya zo benganga masoko lokwa mwana popi. Na sekio. Na tabo ya bon baloba ki okana audio na oyoka ngo. Na parcourir monde entier. Na tali ba photo ya ba première dame ya monde entier. Na tali ya ba président de la République ya monde. Balingaka ba se masoko plat. Lokwanga. Ye masoko lokwa cheval. Ezo bimisa na solo. Nenga zabonga za obèse. Fa lukana no traitement nzoto na ye. Ya finga na santa bat babela cyber. Afinga ne muninga ne batema na plateau po muninga nende azana misisa na nzoto nini yango boye bobenga na rapoto sanga na soseur ofinga yo pesi bado bengo pas que l'autre là que non yera na plateau ya ko sala retour nga babenga ki ngaite et pas l'autre là na ya na plateau na yo sala retour na compte na été maka voir même makamuna bango ne bazala na ngona ba Fivette ngala bano ko tango te ngana kene ko revendiquer ba droit na nga na kene ko sala droit de réponse sur ma finga mwana wana ya mutu kisimbi ya finga kinga siko Fivette tango alongwe pa ya Saratola akei kuna na l'autre là akei ko finga ngake ngala sala kindumba na Wileri nde na zaboye batu nyonso tu ya moto Wileri mibali nanga naza lesbienne bebisa bana mikie na milangi na ndoki Fivette okaigu siko Fivette vana ndani ya gola okaigu ya gola vana na ete asela nga audio pongale to vana na plateau boy to sala émission to seka to finga Saratola natali audio na yoki yango na betango vie ayo kotina so audio wana otokoyokisa balandi na biso a effacer kitala pour atindi audio ya liboso yango yo eza effacer omoni audio na ya liboso nga natindi lien pour enregistrer que na oké tant natindi lien à moni Jérémie on comprend à tuninga bonjour merci boni yo ba premier Jérémie te yoka ngai non yoka ngabi bonjour oui naza bien audio o eza effacé abina nga Miss Lolo na besoin na yamba yo to va na plateau to sala émission to seka to finga Saratola ozolanda nga na tangi na beti vie aye kotina susu o ezaki na 8h33 atini susu deuxième audio oyo Miss Lolo zela to tia ça appelle numéro ya Jérémie yo kana kuna natindela ye numéro na kotinda ngo botiango natindela numéro ya Jérémie pour basa l'émission asa yambi déjà ba pasteur lité ya petena ni pasteur John ayambi déjà ba tumususu ana besoin Jérémie vanda na plateau basika
ya vandaka na plateau aseka journaliste moko minu nezaka na minu ane longwana zata la souci nango te na yoki yango na BTV erreur na salaki fallait na zo daba audio wana na transférer tango yeko comprendre que na répondre été ayo yoka ke Miss Lolo salaki émission afinga kiyo ndai ko tindela nga audio oyo afinga nga na kopesa ba audio nyonso mibale bo yoka mo siko fife tellement za na ema yele te ayoki na likambu a vérifier information te ba iseka ke Miss Lolo afingi yo siko nde na ofinga ye Miss Lolo za to ke malembe comment boza ba numéro boza ba biloko nje bo sur na téléphone et ya na YouTube ndenge nini bon isa nini yango bo banga na tondeni ngai ne ka moni boza ba numéro bongo sko to kuta ya fara oza to ngana lu ko to kuta ya fara na lobi boye na age na nga boye na mama mukolo boye na ba koko na nga na valoriser ba na nga te na ba koko na nga na benga bango poto kuta ya fara to bunda te bubuna te bolo ba les points sur les mapeka nga na zo mapeka solo agola na okango pona bela rime si la te bo bongisa te po boy na za l'intérêt ko bongisa na bango te mai soke sopani bazong sango sus na mulangi te nga na intérêt ko bongisa na bango te pona yebi bango te bango pe ba yebi nga te donc to yeba ni te to suka bongo nga na relation na bango te ne si butu ko agola nga na yebi wa na mona so yi deux fois so trois fois na chaîne Sarah to la na yebi wapi so deux fois trois fois moni mutu banende nti ko maniva wa finga c'est ça le problème. Tant à longwe kuna et pas Sarah akei kuna pa voisine akei ko finga nga kuna abi masha mumenu siko nga na nani tangu ya loba kuna masha mumenu nga siko na nani ya bilo musuta to loba foko yebaka eloko na loba soki mutu wana yoki yango awzongo ndeni yo lekika po finga muta po simo benga mbosa na émission après yo fuka melanga ne afuka melabikeko tenga la bona nga fuka melanga nga sala ka relation na bata bongo te tango fingi ngana yo to katani déjà mundelu to katani papier so comme musika musika ngana il y a pas moyen ata musanza mo ata pasteur na yo abenga ya gola bengi fivete abengi yu to sola na bisote bobongisi to sola te mais ton continuer na tempérament jusqu'à quand na ko solisa bango te donc etika libongo etika longo bongo po nte bo sa ke non bo sola no te mais grâce à koluka no ba raison te non solisa bango te moko na pe ka conseil te na yoka te soku na église so na binemi bokaye il veut soit fi des problèmes oui partout ba problème l'église binemi ne ba chroniqueuse ne problème pas ne ba binu monde ya ba artiste ne problème na za hypocrite te na za hypocrite te na za hypocrite te oh tanga busala ngana losa intercession na tika ngo pona omona ndenge ya bonde pona binemi na ngati mais c'est ce qui nous recommande la Bible non na omona te na mona so asa problème ba pese ti requête ko na maboko na ngambo na obondela ndeni na oza concentrer te na isa pasteur na so na bi pasteur na okoka na nga te botsanga tala samu susu mais ko za intercesseuse na église no sasu te pona batu boye batuka motema na nga période nga na zana ngote na okelela wana ne période ba mama na bavanda ka ba ofinga nga ba denigra finanga ba ebite ke nzambe na zabo alogota mutu na se atombolier nde fete abinga na eloko te yene mtana ngo ayo kabelanga akabela de combien de personnes pour so fivete ana eloko mais ngana mona fivete o rouler bien fivete mtama kololo kwa nga ana na problème obésité problème lèpre na esala ina esilité ayo finga nga bino bo sakana na bato finga bino mbesi na onyama na ozelo ba betanga s'il vous plaît ngana ozelo ba betanga mesdames messieurs vous comprendre comme on a toujours dit le propos de n'engage que l'auteur Miss Lolo kitanani wali kolo makasi yo kasi ndongo ba sangage que l'auteur wana ngana bangaka ça n'engage que moi na banga te pona parquet pe na lo babango mbabanda kinga ndenga na ozo sa droit de réponse c'est vrai que un jour bakangela ngo o bango basaki ana ezani te so akte mo na rappeler pe bango ke bakangela yango na tuni ngana ni ngaba mo na za na intérêt te au telema ana ke funda muna parquet na intérêt te yango na sabango tango bango babandi mafinga to ba finga ko ata ndenge so funda mutu te na funda mutu te mais ba funda ot je m'en fous ngana na complexité na pérésité nga sila na muna odil na yo ba complexité ba bengo lâche ya ozo sisuli kama na plateau te po bien complexité et les cas déjà te abenga nga lâche omana nga na osola na osolola kana yesu te na vina nga esili non sola na ite so ce que
bon matin ndenge bébé bokte mpe fara ebe ta o ba tempérament bosuka toko bunda muta makasa beta muninga matanga batu ngo bunda kasi lokwa bango ya lobaki place so kuta nanga obetanga lokwa ya pomba ya obèse a urgence ata souci santé na te libumu na zo kwa mtabeli cancer à col a lukela nga ba problème na oyeba ene za makasi moni yo na oyeba onde za makasi bino bokasa neti so za munene ndo ambatu mibale to comme la force à 5 personnes na oyeba yo na olakisa okay muto zo lingo sakanela wana aza bien formé imbécile mobo bien formé na mamba classe domaine éducation to mabitumba na mamnyoso tu classe à mafinga na sala thèse à doctorat ya mafinga yo za intelot na lina bananon au moins classe à mafinga na o bango ya loba ya aza na YouTube classe à mafinga ngape na sala thèse à doctorat ya mafinga classe ya normal na tanga voir même tasambisanga na parquet kalamu ah madame apesanga cours na première graduat ya droit civil madame na madame do yo big soko obimaka te na futa mbongo na futa ba droit o basenga e big sanga na bimate na samba madame amoni eza dossier mo bidon terre à terre amoni loko vendre la terre voir même temps mutu so benga e aboya ki ozwa dossier ngo o comprendre donc tant amoni ke likambo ezango likambo ezanga tina ndabi na maman tu dois demander pardon c'est madame ne ça comme une mère pour moi voilà. Na respecta qui na senga pardon sans quoi nga ke makala na senga te yo ebinga te so kutu mobali na ngamo na senga ke pardon te Miss l'autre comme ne so chité en tout cas na zaki mamalo pour pesi conseil bo no ko yo ko pesa longa conseil te po bango lokwa babandaki ngai lokwa bango bafinga inga tokela bango ka bongo ofingi ngape na ye na répliquer ofingi ekozala te lokwa bango mutu babandaki il faut bango ne bakata manduki ponga mama vero la joie tindenga sans complexe na kene yesa ma vero alimbisanga la ma vero ngabo no pesa ka message ma vero limbisanga na linga ko makasi o comprendre o mère moko na porta na motema nanga ozaka bien vers nga mais pour la conseil au tidi mbeleta yo yebisanga ke na tika mama finga na rofinga ta na chaîne hôtel OK finga chaîne. Mesdames, messieurs, en tout cas comprenez c'est la mission de l'émission mutaleki ne ka boye ayebi ngate abebisi réputation nanga oyebi réputation zani réputation ba somba ngote réputation za quoi parfum o ezo so et répandre solo malam so muta yebo mutu mobo na yebi te na mona na vie nanga ka so deux fois neti ba fivete na mona bango ka na fête so ba kena ko bina ya ser nanga o ba inviter bango ba pesa ba $20 ser nanga va na nini na Allemagne tanti Jeannette le quoi sepela bango abi na fête na aza besoin ya ekirinzika miss lo fo lukelanga ba ekirinzika ndeto yako kuta na fille moboye apesi numéro to bengi bango ba kei ba kuta na banga nani ya nani Malika ba yokani na cercle po bango ba ya feti esengaka autant ba sombe bango uniforme ba pesi bango mbongo nga mutu na yamba ba fivette na mesa ba fivette ngam na ndo po ngam na zaki lokola nani superviseur ya fête voilà ozo comprendre na tsa ba fivette à l'aise ba yaka so 4 personnes boy na mesa bango ba bouteille ya ba 20 ndo sanga te ya tina niveau fivette le ka finganga na okamwa nazo kama poni mondo eza monda ba ingra na yamba ba fivette kitoko mesa bango na esa batu bo kipango bien ponde tanti Jeannette albaki naza besoin kirinzi kala linga bango makasi na olandaka okolo fete lobi tangu yoyo kilikambo benga ta ndeko na ndeko na nga ngalo tozana problème te na oki babi ofinginga place na fingi yo ngamo na hôtel ke te na finga fivette ndeko na nga limbisa yo andeko po fivette aleki tangu fivette oleka finga nga kenga na le chèque bata théâtre na théâtre ngoto eza na classe par classe nga na kota ki théâtre na classe ni na bima le chèque na classe ni o leki o fingi ngai yo moko le chèque ba danseuse on nyonso nga na yeba vi na bango eza bien ba recette ka mono ba fifi ba na poto yo danseuse mo ozo telenga no komi no chroniqueuse ya réseaux sociaux o finga bato après yo lobi o lekinga nini yaya na libumu munene ya lo kwa mta ligoro da melimai bino ozanga mama finga bato ayo keba ne yo finga bato nenga na finga ka mutu pe po mutu ayo ka penya pasa ke funda nga na parquet bino bo bandi ngai bino bo bandi ngai fivette tango bino bo bandi ngai
Bon, moi, je lobby likam. Miss Barbara, on répond investir par les stylos. Est-ce qu'on saboté que on répond bon par les stylos? Ma fille pas boyo. Na émission, matangisa biso lobi na galette. Mataki biso lobi na galette sangizana tanga. Pour on comprendre que matéala matéaki. Na yoka ke onde na boya kolela na boy pe kolia 5 cents pour na sumuka te. Na otangelo banzambe. Na otangelo galette. Ko pratiquer te. Place OK, na lo ba parmi ba vertu wana. Ngala okokate. Kozala na patience ala muta finga na kanga mutema na okokate. Fo nzambe na atsanga nkati na. Loko lobi tanga lo. Na kosenga. Ketanga tsobe ko tanga. Oboiti. Tena boiti na bika ke otanga likambo o pratiquer te. Tanga na yo ya mais pratique ndeli kamana ya wana. Okoma niveau ba film pena pamba o sepembe o retour ezate o juste ayoki to ayoki. Na yoki na ko répliquer. Ngala Poutine. Yo beti arme moko ngana na Satan Day. Mesdames, messieurs, comprenez, c'est l'ambiance de cette émission. Miss Loto Kinani, vous comprenez, c'est des foules, hein, bon. Et là, bah propos naïe, bah toucher, bah léser, bah verser, et on peut aussi réplique naïe. Au moins, ma maman yo surtout oiza a. Na wana kunde ngotanga ngote po. Et ya ba conseil Bible pesingai. Ali de conseil té. Et ya ba conseil. À originalité, et vous qui la chaîne moro éducatif, nous étions là pour te passer conseil. Na wana kunde ngotanga ngote pesa nga yango kutwana tsango na ba rouge na ba vert. Mais non, on est autant en pour battre ba connaître nga. Tu as qui peut te maîtriser mais au moins qu'ils ont monté à bon même pour le conseil. Na lesson santé. Le jour à Pentecôte, nga na lesson santé ni kola bato bibale. Ya no dit na ba. Pour ça, mesdames, messieurs, comprenez Miss Lolo mot de la fin na yo, t'as la caméra mot de la fin na yo. Mot de la fin na ngai na pesika donc bah merci ebele na ndenge bo songer lisusu. Nanga et puis na osenga kana bato ba provoquer nga boti ko provoquer nga. Non mais non c'est bon. C'est ça les fait en tout cas. Tu as tout micro parce qu'elle est vraiment nerveuse. Boti ka provoquer nga. Boti ko provoquer nga po nga provoquer monde na zabon. Même na quartier na biso. Attention yo sala nga muko susu émission des arquets nini vie artiste. Tout na bata côté na biso ba biso na viva. O monde yo hotel ma a okiyi. Ndenga pe na hotel ma na koti le kwa kuresa na ngo. Na koti na banyo tana nga télévision to na otana nga ba série na nga na téléphone. O comprendre na tumbo la mututi. So som ta tumbo linga na tika likambo pe nokiti. Na bato ba abandona facilement te. Ngoko beta nga yo komi na niveau pe lingo bomanga tana obika na oya. Yo abi age poussa nyo héritier vanda ka pa bino. Problème ezate dans vanda omoni balobi pa biso na vanda pa batuten. Na yana mikanda na nga ya lopango na lakisa na senga bango na isi bango baya fifa ti kende ko faire soigner ko se faire soigner na ninyo na ma hôpital na ba lepre o meka ngate moi appartement na osabi loko wana te on va respecter nga na lopango na nga na ke futela susu o mona te ke mutuna nga seke eza ba fumi na kati papa na bisa tiki ndako munene boy lupango munene boy nga mona za lupango na nga na otonga ai na longwe inde na ke futela na mona nga so na mona na futa te lo ba fivet ya futela nga ya futela nga ndako na mona nga mona futa te o atako to batu ba otala nga ba comprendre que na o raisonner bien mbango na ko futa par mois miso na zwinda kwa $200 $200 eza combien c'est que sima et combien de chevrons combien de CT oh yo na vanda pa biso na ndimi na vanda pa binote yo so mona nga pa bino na yo vanda no wapi shege fazer tant yo ke sa musala obina so na age nini ana lokwa bino za bana mikie mokatsa ba boulevard minene o wana nga na otanga donc to ne monte nga na o nga na bagage yo na bagage te wa so ba bagage na o différence faut beta bango kara ne na okokate mutu na mtana motema na nzamba pesa ki kara no senga nga na okokate na ofinga kaka. Mesdames, messieurs, comprenez la boîte était bah remerciement nabi comme te batou nabi ke wa charge me ma penza donc remercier bango moi mi balem mi satu moi mi tano cheno ba komo katela nga kwa mundabi papa la nga kwa mundabi ba komo katela nga nombre de gens na boaka ce qu'on a raté que font maman bon merci beaucoup nabi ke coach mundabi de Paris à sa remarque voilà penza na sûr alinga mofinga te oh coach alingate mais coach papa la ngai na mama bolimbisa na bandeko na nga na Paris kuna bolimbisa bango ne mba provoquer nga no boni na tomboki boye mais baona so ba olanda ngai bolimbisa nga place na lo ma be vraiment bolongola bo saka lo kwa boyo kyango te bo esote bino pa ekoti o lo kwa mutukeleki wa
Donc bambote belé na vie nanga kloko banza ku vie nanga déjà bando pekisanga mambo finga déjà ba isenga bi kolanda bango teme vie limbisa au petit na o limbisa vie nanga gile kisango papa catholique de Paris vie kloko monzambi de Bundes babi pena vie nanga nok lankoso sénateur à vie na opela million bambote belé famille pelenda mobimba famille pelenda bambote na bino yangoyo Lauriane Pelenda motema papa Jipen Simba na Paris et na France na mo Christo Pelenda na États-Unis Cosette Pelenda magistrat Jocelyn Pelenda maman Mado babi Meriel Pelenda donc bambote na bino yangoyo Mimi Lutama Avio le velu Karine Koudi ma préférée Mimi Bambila Marena la femme qui dérange na kata Genève Mabi Divine la japonaise la femme qui dérange toujours l'Iebo, Nancy Kake la foudre, Nancy Kake, na Lelia, Kake Guigui, Beta Pelana au Kango. Donc, petit Nanga disait qui sanga, on a camarade Nanga, mon ami de tous les temps, moi, Mbala Zara Petit, c'est un garçon, c'est un homme. Donc, Bambo nos places aux Ali, bonne guérison, na yo vraiment, Ngalingata aux Arabiens, et ça, là, on a bien ma cassi, Maman Véro la joie, Babi, moi, c'est une sambe quoi. Une femme qui se respecte. Babi, mère nanga bijou RDT. Elle place à za aoye ba mamna loba. Mère nanga bijou RDT. Na pio ba mbote belé. Maître Ramazani Gérard. Na pesio ba mbote belé. Famille Dibwe Mobimba ba mbote. Merci. Merci beaucoup. Merci de nous avoir suivis en tout cas. Merci à celui qu'on appelle Regina Ngunda Sport depuis Italie, merci à toi. Merci à celle qu'on appelle encore Cousine Yannick TV. Hein. Argentin Magazine Télévision. Merci Nayo Penda, la maman des garçons. Merci en tout cas à Armelo Coiffure. Merci beaucoup. Merci, comme j'ai toujours dit, à ma copine chérie depuis France. Marlène Zumbu. Hein? Ma copine chérie. Mon apoto ya tongo. Maman Andrea, en tout cas, merci à toi. Merci pour ton conseil, notre soutien sur tout le plan financier et tout, moral, spirituel. En tout cas, je te porte à cœur. Merci à Elva et Bala, qui ont dit côté moi, ça me dit un titre qui donne Zana, vraiment. Merci à toutes les femmes sages. En tout cas, je serai ingrate dans le temps à noter. Entre ma petite sœur chérie, hein, Laetitia Kimbota, Molandi Mounene, Naboro Naboro Té, on est comme maman. Les jeunes patrons, comme je l'ai toujours dit, mon petit frère chéri. Ma vie de moi, je suis petite. Donc, je te respecte beaucoup. Beaucoup banque, le bébé groupe la midi. Yes, au money, euro, money, dollar. Donc, il y a un soutien ma casse. En tout cas, quand tu es au en tout cas, merci pour notre soutien. Je rappelle déjà, concert spécial. Il y a notre frère Jean-Denis Collé. Au ESA le 25 juin. Ah, on va bien en tout cas. Bah, n'importe où, il y a qui a déjà bon Lucas. Nous sommes bien sur numéro 1. Ils ont affiché à grâce Benet. Bon, moi, comment on a été en ligne déjà. Oh, ok. Bah, c'est jour de bon, on va passer le 25 awa. Bon, c'est présenté dans le concert. On a vu sur mon adresse. On a affiché. Il y a notre frère Jean-Denis Collé. Là, je vous dis déjà au revoir. Merci na ML. Merci na ML en tout cas pour l'effort fourni. Pour la musique qui tourne aux salles là. Donc, les acteurs en tout cas, ma part là. Merci beaucoup na celui qu'on appelle encore Issa Mwamba, les jeunes patrons. Hein? Mon monteur, en tout cas, merci Nayo. En tout cas, que Dieu te bénisse abondamment. Quant à moi, on se retrouve dans le prochain numéro.